Biso totalelaka Nzambe, biso totalelaka Nzambe, biso totalelaka Nzambe, parce que Nzambe nde asala nga. Nga nabinisa bato, nabinisa bato na animation ya kanda, me nakebo Nzambe. Bon, nakobenga ngo bayuma, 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 kombe nakobenga mpe bayuma te, parce que makambo emonana. Mais yo olinga so otya nini, osokola su miso ya lokola porte efongwama, porte eza deya ofongo, yo oluka so ofongola. Oyoka tudi bana baluba bayoyo beni bana balwaka kwanzo natika bana bazwani makoko yoyo bongo bale eh, atikala naka nde kokanisa bayuma nyonso tosali babiloko wana toka bato azali ya kosepela. Soki osalaki yo ndeni yare ozongi mpe nde occasion kozwa nano ndeni mpo ozonga palais, papa ye moko alukaki yo to yo moko ofandi ndenge omoni kaka ah libanda mpe na galerie trop bakalelanga lisusu te? Ezalaki makambo ya Nana Boduga. Nana Boduga asengela biso pardon epa présent sere na yo ya journaliste. Ozongaki na Félix Wazekwa, est grave conseil nini apesaki yo mpo ozala calme? Non, liboso nasepelaki na président parce que asalelaki nga prière, ayambi nga, tosali na losambo, apesi nga conseil ke naza déjà grand, nayeba eloko nini nalingi. Et puis alobaka nga nayebi nzela na okende, oyo alingi asepela azala na ngai. Afali Ipupa Elmara obeta nini na ye kitoko mpe bato bakosepela, plein osalama. Astara bon, astara pampamba beta deya bastade ya libanda bongo ya bino bobanga nde moto atonisa bastade ya libanda bongo ya awa. Balibanda nde ezala na 180 000, banzungu ya monene. Wenge mpe olobaki esala mpiaka. Odéranger baninga te, esalaki no ndeni otalaki ata molai ozalaki te na mouvement, ozongi okuti opise moko déjà bopréparé, bapesi oso espace, esalaki yo ndeni? Esengaki bongo mpo bato bacomprendre ke naza na Kitira. Le reste, on va voir, voilà. Le reste, on va voir. Mikolo mpe na Cultura bokóma na système album ebimaka lisusu te, bomo obimisa basingle moko moko nde kala te tozozwa. Nga nanga kovandelo na ndako andi kolandelo banzembo moko, parce que bato mosusu omona oyo nasali 15 titres, mais toyokaka kaka mibale. Alors faut topesaka bato kaka mibale yango mbaa moko déjà. Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. En ce net moment sur Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Abonnez-vous massivement. Partagez nos vidéos. Alex Ngalumona Moulouba, les Benjamin de la presse, encore et toujours là pour vous servir. Un grand merci à les Vikings Vizoisa derrière la caméra. Merci à Maman Fi, Maman Masolo, Patrick Trifazé pour Yachine Gombe na Gombe. Le jeune boss, le fils du pays, Apache Moupe, moi, maman Linda, sans oublier l'ingénieur Dominique Yalanda, la Katia Luanda. Azotala biso, je pense lors de l'introduction na bataille, vous avez vite compris que c'est avec Jesek Chipoi Nyamuragira. Donc il nous a invité dans les Vikings, faut que même langage, on a invité qui je dis. Bonjour Jesek. Bonjour Benjamin de la presse. Bonjour, c'est fort. Oui, c'est un peu calme à la grâce de Dieu. À la grâce de Dieu. Tu peux avoir un parcours à Moulaï, bato badécouvrir oyo vraiment nde Cultura Pays te. Ntango osala na Cultura Pays viti olongwa osala badéplacement Quartier Latin, bosangana na frère no Jos Diena, okopesa différence nini? Ouais. Différence eyali na vie, mwana mobali amekaka kaka makambo, on ne sait jamais. Mais palais ezaka palais ya mopi, ezali banzela wana totika déjà, tozonga na palais na biso. Toza awa ti Nzambe ye moko akoloba ke en tout cas bokoli, en tout cas totika topema, bana mosusu oyo tozali na Kitira PV. Voilà, mintu bozali na Kitira PV. Na Kitira PV, bato bayebaki ntango baotala Cultura, bamona nde vraiment bino bagesak, bajoyce, bafrère no ebele ebele ebele. Nini yango epusaka otika place oyo banda kozwa valeur oyo bato tu bayebi no, place oyo eza mpena ndako ya Gesac, mpo kende intégrer Quartier Latin? Non, eza kaka mwa makambo mosusu nde eyaka na vie, baconseiller mpe vo comprendre makambo mosusu. Mwana so likambo elekaki, batombokeli mpe papa, ozo comprendre, mais batombokela papa te, basololaka na papa. Ezalaki deya mwa baerreur ya kokende na mwa succès wana, ozo comprendre. Bon, eleki nde ekoki koleka, eleki nde ekoki koleka. Yango nasalaki ke nasalaki effort wana ya kokanisa. Ntango papa afungoli motema, nabengaki papa, papa répondre nga, tosololi, naza na mouvement. Parce que ezali na avantage moko te baproposelaki wana? Non, ezali likambo avantage te, ezali kaka compréhension mosami na kati ya ndako nde esalaki nabima libanda. Ezalaki nalandaki te bapesa ngai immeuble o non, mpo mituka, nazali deya na mituka, donc nalandaki avantage moko te, voilà. Kotika Quartier Latin, kosangana na frère na yo? Jos. Oui, eza kaka baparcours ya vie. Tosala oyo kosala na moninga na nga, parce que ve déjà ezaki aza na basar na ye. Omoni, tobetaki vitrine, ezalaki honneur ya Félix Wazekwa, wana badédicace ya Jos, animation. Mais sauf que bato oyo bazalaki mingi kolanda biso ebele, Kadave Munongo asepelaka te. Bande na bango, Kadave Munongo aza masa na nga, nga namemai na Kitira, mais ande kolinga so okabelanga si te mpo nalonga na Kitira. Talaka, millionnaire oyo boyo okabi eloko te, yo fo ozonga kaka kuna. Poche omokonda mbala moko na minute wana. Non, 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 palin ezaka palin quoi. Nasepeli, napesi nano na remercier souve na nga Siméon Mosindondo, l'architecte intelligent. Merci mpona baconseil baya Jano Binanu, baexcellence Denis Kambai, donc na baconseil. En tout cas navandi calme, baosalelanga makambo nyonso, naozelaka nga naza kaka loko na miniti lokola koni mbula eboye nakei. En tout cas naza ya kosepela, ya kosakana te, naza ya kosepela. Donc bamasolo wana kutu oyo eleleka boye, omoni bato tema basepela te. Biso tolobaka kaka obenge te, bato basepela te, bandeki komona biso pembeni na ville. Ntango tokabwani, oyebi mpasi nini bango bayoka, blessa bango. Donc nasengaka kaka na bémission nyonso, bolimbisa biso, tozaka mwana oyoka mpe na mwasi aza, tokanga na mobali, mais soki épaisseur ya bolingo ezali, kolimbisa, bakolimbisa eleki nyonso, voilà. Mais nde ofanda mpe bongo, regretter mpe parcours ya baplace mpe okenda wana, ofanda mpe omonaka osala erreur, ifale ozala noka atili pa. La conséquence corrige mieux que les conseils. La conséquence peke ya biso bato, ntango osala boye, moniki yo wana, omona yango eza bien, mais eza bien te, epesi mpe mo eloko moko ya mabe. Mais lokola toza ba être humain, donc esengaki faut koraisonner susu, kosala minene te. Wana eza entreprise ya monene, ekitira pays vie mpona biso. Toza à l'aise, tobeta bandolo, baplace kosakana te, tobeta na bandolo bamercredi, ozo comprendre, voilà. Donc bato ebele basepela te. Yango moni mo bapasi wana elandaki, tomoni badifficulté makasi. Omona ma oza na mbongo, ekoka mbongo motuka te, ozomona. Donc otali bana, otali makambo oyo to eza pasi. Biso mpe toboya na biso bamambo ebele ebele. Biso totalelaka Nzambe, parce que Nzambe nde asalanga nga. Nabinisa bato, nabinisa bato na animation ya kanda, me nakebo Nzambe, oza comprendre, nayebi gauche droite te quoi. Donc nabinisa bato bongo mpe na kocontinue kobinisa bato ndenge wana. Seki bato mosusu babinisa na baanimation te. Ouais, même mama Mikate pasimbaka makambo na ye ti. Mama Mikate omona mpe azala mwa lititi mo boye, mais koma Mikate nyonso boleki yango, bayeko nyonso bayeko. Osambela na église? Non, nga moto ya catholique, nga aza catholique, nga naza exorcisme, nga naza exorcisme. Donc nga natelemelaka milimo mabe, nabinisaka bato. Mwa kisongisongi mpona linga mpe mwa kisongisongi, banima bana milimo mabe, baanimateur ni bana. Milimo tosala mikolo oyo, tobenga Madagascar, nga na président oyo banda so tosali chorégraphie mpa wana suka, tosala bengana, bengana, bengana milimo mabe, vaika vaika, tobengana boro kiri wana ezali. Ebima mikolo. Bon. Na boutique non. Tozobina yango kaka, tozobina yango kaka, tozobina yango kaka, mais nanu tobongisi masolo wana ma te. Mais boyoka biloko biso, biso tozalaka, tolambi, totyango na congélateur. Efandi nango na. Bole toliani pondu, tofongi na congélateur awa, biso mpe courant ekatanaka te, mwa pondu bimi libanga. Na Kinshasa courant ekatana te? Biso courant ekatanaka te, oya te. Kitira pays vie. Mboko ezovivre yango wana, donc kuna courant ekata, kuna ya lola, kuna ya lola, yo ozomona lola courant ekatani, lola courant ekatana te, mai mpe ekatanaka te. Voilà. Voilà. Soki osalaki yo ndeni yare, ozongi mpe occasion kozwa nano ndeni mpo ozonga palais. Papa ye moko alukaki yo to yo moko ofandi omoni kaka ah, libanda mpe na galère trop, bato lisusu te? Ezalaki makambo ya Nana Boduga. Nana Boduga asengela biso pardon epa présent, sere na yo ya journaliste, asengela biso. Motema ya ve na biso edi badia. Voilà, Kulu Media. Kulu Media. Donc ezalaki ntango asengi pardon, ezalaki mois de la femme. Na mois de la femme wana, abi te, fo yokela so bamama. Tala kaka monstre siko ndenge mpe alela, alela bamama. Oza comprendre ndenge alela bamama, ayoki, ayoki kolela ya bamama ke biso fo tozonga na ndenge Nzambe abongisa ye makambo na ye. Abi te, bazonga déjà. Nde nazwi siko courage ya kobenga président te, nabengi ye banini. En tout cas, c'était bon. C'était bon, bafrère no bayambaki mpe facilement? Faut épaisseur ya koyambana, toyambana ya kosakana te. Donc nakokuta mpe chambre nanga eza mpe bien, ezalaka mwa poussière, natieka ampoule ya sika oyo baéconomique. Nalongoli ka ampoule ya kala, nalongoli ya jaune, natie siko économique, voilà. Éclipse mososo, tolandaka obaka so bino bozongi, ye tika Cultura Pays. Alongwe. Alongwe te? Aza na ye, c'est-à-dire papa asangisa biso nyonso, tosololaki en famille, tozalaka na ye, tomelaka na ye, toliaka na ye. Soki kutu donc soki kutu rep esili, tozalaka nde na ye. Éclipse. Tozalaka na ye ala frère ya ngai ya lelo te. Taka depuis bayo nani ya koti na ba 2002, koti na ba 2002 wana, Éclipse déjà ye tobetini ba et après. Ya kuta oti? Bien sûr. Sikoyo ntango okuta oyo bapériode wana, nabika yo ozalaka chef ya baanimateur? Te, nga azalaka chef te. Sikoyo lelo omona yango nde nini? Oyebi oyokuta Éclipse mokonza bino tuna bajos diena? Tozobela nyonso na motema mabe? Te, na motema mabe te, tosolola. Tozosala nde mosala, tosala mosala. Chef d'orchestre na biso Eclipse, oza comprendre? Ok. Chef d'orchestre Eclipse, biso tozalaka bamusicien, toza donc sadi ntango mosala, toyebi ke chef soki alobi boye, il faut qu'on respecte, c'est tout. Yo okende wana ndenge mbilinga mbinga, azokonza, okokonza ndenge sikoyo neti mobo bofukama. Akosala ngo te quand même, mpo boya bana mike te, akosala bongo te. Eza kaka eza boulot. C'est un frère à moi, en tout cas epesela na bolingo, toza basouvenir ebele ya malamu. Ayebi bana na nga, ayebi libota na nga. Aza moto alelo te na Cultura Pays Vie, azomérite kozala chef parce que ancienneté mpe ekontaka, ozomona. Donc eza normal, aza garçon moko très calme, azalaka impoli te, azalaka calme, voilà. Donc natika mpe koleka te na etando ike nalobaki c'est un faux animateur o soki ndenge nini te. Aza grand animateur ya mboka oyo. Yesu na bango asalaka baniansa danze. Oyoka tudi bana baluba bayoyo beni bana balwaka kwanzo natika bana bazwani makoko yoyo bongo bale atingalalaka nde kokanisa bayuma nyonso. Tosali babiloko wana, toka bato azali ya kosepela, voilà. Soki ozongaki na Félix Wazekwa, est grave conseil nini apesaki yo mpo ozala calme? Non, liboso nasepelaki na président parce que asalelaki nga prière, ayambi nga, tosali na losambo, apesi nga conseil ke naza déjà grand, nayeba eloko nini nalingi. Et puis alobaka ngai nayebi nzela na okende, oyo alingi asepela azala na ngai. Donc eloko alobaki na ngai yango wana, naza na ye. Et puis apesi biso opportunité, omona biso tozwa banzembo. Donc en tout cas mingi aloba te parce que ya loko tobelisa biloko osi ebela, ozo comprendre? Biloko ebela, balamba yango su te, ozo comprendre? Bachauffa yango nde. Donc na sens wana, biso alobi oyo eza ndako na bino, bosala oyo to motema na bino ezotinda bino bosala, voilà. Oyo okuti épaisseur ezalaki déjà na studio, bafungoli l'espace, edérange baninga te? Esalaki no ndeni otalaki ata molai ozalaki te na mouvement, ozongi, okuti opise moko déjà bopréparé, bapesi oso espace, esalaki yo ndeni? Esengaki bongo mpo bato bacomprendre ke naza na Cultura. Le reste, on va voir, voilà. Le reste, on va voir. Mikolo mpe na Cultura, bokóma na système album ebimaka lisusu te. Bomo obimisa basingle moko moko nde kala te tozozwa. Nananga kovandelo na ndako, andi kolandelo banzembo moko, parce que bato mosusu omona oyo nasali 15 titres, mais toyokaka mibale. Alors faut topesaka bato kaka mibale yango mbaa moko déjà. Ozo comprendre, bato babeti mwa eloko boye, ça va. Bon, j'ose dire tokobeta mwa 3, tokobeta mwa 4, mais kotandaka banzembo wana lokwa tozwaki temps, corona menace biso, bamambo ebele ebele. Alors faut pas tobeti neti boye décembre, soki asiliki boye bu tonyati susu mo eloko moko boye. Donc tokenda bango bongo. Boke bongo na ndenge bokomi ozwa babiloko moko moko moko, seke tozela mpe kala te. Je sais que ozwa mpe mwa. Oui, neti nazolinga nayembela Patrick Mobiala, tozosolola na, si tout va bien, tosololi, aza na nzembo na ye ya mobimba. Patrick Mobiala, merci mpona jeep oyo ezoya, mpo bakare ezokota na troisième, ekoma na troisième, ekoma na octobre. Donc awa déjà tozwa moko ya kala mingi te. Na octobre lisusu tozwi susu wana Boussole, Boussole. Corneille Senge, merci vraiment. Patrick Mubiala yaye déjà se ekotaki mai déjà, c'est-à-dire fort dakanda ya baaméricain quoi. Donc ezoya, merci. Donc nyonso wana bato bato balingaka Nyamuragera azala pembeni ya vie nde bakosala bamakambo wana, voilà. Bon, tokokenda biso mpe vraiment vers la fin. Ntango otala baanimateur, bafrère no baanimateur banani, vraiment na minute omona mpendaki te bayana mpenza, ça va par rapport na baleki no bazobima? Non, animation, bango nyonso basala boulot bango bien, basala boulot bien. Tobatelaka boulot na biso, topesa animation valeur. Omoi biloko nga nalobi, soki soda azozela mwasi na ye, tala ndenge atelemaka na coin. Bato bazodéclare mingi mpona bainsanité. Alors faut kopesaka bacri moko mpe ya bien oyo ezaki moto alandi acomprendre ndenge bomona baterko de marcasin, bomona mwana mwasi batela zemi. C'est un peu ça quoi. Donc tobatela bo, mais bango nyonso toko babwaka bien. Nakocite bakombo na bango nyonso te, mais oyo asalaka boulot ne bien, amiyebiki asalaka boulot ne bien, voilà. To différence nini omona na animation ya ntango bino bobandaka na ndenge animation eke lelo ti lelo? Différence nini omona? Tobeta mo soki tozongeli bango système ba 8 minutes, 9 minutes, po tokoma omesanaka o 4 minutes. Mais comment après te oloba nana ngo akati musique te? Topesa elengi elengi. Soki ezalaka facile te, omona motu akobetaka le susu 3 minutes, ayeba so eloko te. Mais biso tokobetelo mpe générique ya 20 minutes. Donc bato baobina kaka, baobina. Talaka soso asiliki, soso asiliki, azolia te. Bacri moko normal, soki ozwi banini, mutu malamu rede carolage awesh mutu malamu. Donc kitoko. Soki ozwi banini ba mosa bolingo babalance vola na nzela kinkole. Donc biloko wana nyonso topesa bacri ya kitoko mpo bato basepela na boulot na biso. Eza te bainsanité ezalaka trop, voilà. Wenge 4x4, tozosolo actualité, place tokende okabwana. Wenge 4x4 bauta kobeta concert Stade Martyr. Etaki artiste ya musicien, soki oyebi opesa bango, opesa combien? C'est 5, 5. Fai omonaki te? Te, fa eza te, fa eza te, parce que concert ezalaki déjà plein. Oyo so tolingaka makambo so tozala na ndenge ya podium, mwa temps mort wana eza normal, parce que eza live, ebele live bakokoka yango te. Pour féliciter bavie wana, age oyo baza nango déjà pour le moment, bazosala toujours kopelisa public na baniveau wana. En tout cas, coup de chapeau, 5 neti ngama professeur moko 5 6 5. Donc voilà, parce que biso nde Wenge esali photo, voilà. Tomonaki vie na biso Zakaria aleki acritique yango na ndenge moko ya bamabe. Bacritique ezangaka te. Mikolo na otambola na Renault Megane moko boye, miso ah ya nango sika mekufaka pampamba. Donc mokili eza bongo. Babia nango sika mekufa pampamba. Soki otuna yo sosombango, soki oyebi yango nde. Donc voilà quoi. Donc mokili eza bongo, moto akondima aza te, moto akondima aza te. Fally Ipupa azopréparé Stade du Martyr, mais apparemment ezopesa mbilinga mbilinga. Tomoni frère na bino mpe animateur Seleo kocritique ye na bandenge ebele. Mwana wana ya Bandale azomeka kokoka kutu te eloko moko te. Efali obeta, Fally Ipupa Elmara obeta nini na ye kitoko mpe bato bakosepela, plein osalama. Astar bon, astar pampamba beta deya bastade ya libanda bongo ya bino bobanga nde moto atonisa bastade ya libanda bongo ya awa. Balibanda nde ezala na 180 000, banzungu monene. Wenge mpe olobaki esala mpiaka. Wenge mpe bato aloba batondisa yango te, etondi mpe etondi te. Faut encourager motu. A star, star complet et puis star play. Asololaka bien. Yo mozondima star complet, star play, mais bafrère no mosusu baondima te. Ah bon, nakobenga ngo bayuma kombe, nakobenga mpe bayuma te, parce que makambo emonana. Mais yo olinga so otya nini, osokola su miso ya loka, porte efongwama, porte eza deya ofongo, yo oluka so ofongola. Non, arrête Elmar, totondisa ngo. Seke botie po kuna Cultura Pays pene. Nga na baselonga. Ah, selon. Aza artiste, nasepela ne mingi. Héritier aza na droit obeta, to aza na droit obeta. Bon, so moninga na ngai abeta kuna, fo napekise? Non, nde mpe déjà Cultura Pays bo préparer stade des Martyrs. Patrick Bekam, totondisa plan wana ata lelo te. Cultura Pays préparé déjà. Biso tokomeka te. Michael Jackson africain aza, tokonsoli, tobeta bino ata mwa de biloko na vie to rendez-vous na Martyr. Date na ebimi te, mais déjà calcul ezali. Makambo ekomi Martyr, ekomi nzungu te. Maboko nde nzungu. Makambo ekomi na kati ya nzungu sikoyo. Spectacle. Bonango aleki biso spectacle, sia bazwi wapi? Tuna Yaniki ni ya Rambox, ayebi yo so mona Kore baobengo Madagascar, omeka te. Oh. Tomona mpe na ndenge ya mabe te, tomona mpe Ventone epasala baspectacle makasi na baconcert. Mabonga na boye, moyebi monstre, oyebi monstre kitira kitira. Eza makambo na mo esalamaka, ezalaka mwa rare na mpo mona wana baorchestre mosusu. Voilà, ozo comprendre. Donc bango to basalaka makambo yango bien, mais biso toka na nde na biso tosalela makambo na biso. Voilà. Voilà, merci beaucoup Gesac. Toyoko kango, donc déjà banda kobima. Nazobima. Nazobima. Déjà banda kobima. Merci pour la disponibilité. Ata bato bakoki ko retenir nini, baprogramme nini ezali, et puis badédicace? En tout cas, programme yali tozwaka, torépété ka coulisse, mais ezalaka sur soki vi atindeli biso bamessage, atindi biso bamessage nde toyaka pa naye na coulisse. Toa na ndule na Bandal, place yango nde toéchappe nga komongo ekimanga ere mo eyaka. Tokobeta na Kimwenza le 6 août, le 6 août tokobeta kuna. Après biloko mosusu bokozwaka programme. Bao bana besoin bacontacte nga: plus 243 85 44 20 245, 085 44 20 245. Émilie Nzemba, mama moziki oyo avie na nga tous pepele ya mbetolo toujours. Nabosani te Patrick Mobiala, mon ami. Nabosani te ve na nga Alino Moke, Alino Moke, tosaute comme ça ve, ce n'est que le début quoi. Alino Moke, napesi bambota trop. Napesi mbote na Dave Munongo, napesi mbote na Christian Ngana na kati ya États-Unis d'Amérique, Joko Sadam Ndala na Naomi Siyumba ya bino yango wana, mon ami Gelor Adeba ya oyo yango wana. Donc bobenganga na numéro wana, tokoze quoi. Papi Ngandu super riche, tozalaka bongo, Yves Amical toujours. Voilà. Pesa biso ata eloko suka, tokabwana nao. Sala biso ata, zongisa biso na mwa Gesaki wana oyo bato balingalinga wana. Tata odila ntsangwe maye uyuvulanga miziki ya bana kitira, bonaleka na nzela, bato nyonso miso nye na balabala, ese grave ya kotala nge uyuvulanga miziki ya bana o kongole yuyuka bwiku oya kongole mama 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 yuyuka bwiku le célèbre yo yango wana wana, affaire à suivre quoi. Voilà, merci beaucoup. Je sais que pour la disponibilité à temps. Merci la internaute tout besoin qui vraiment terre Rolanda biso, partager vidéo, ba commentaire, ba like na bino force. Un grand merci à toi les Vikings Vision derrière la caméra. Merci infiniment maman, fi maman solo ya papa Audace Milan, le jeune boss Papa Chamoupe, moi na maman Linda, je te salue depuis Paris. Big dédicace à toi Patrick Trifazé courant à Chine de celle qui me reste. Un grand merci à toi maman Safi Ilonga ya papa Eric Bikembele na kati ya Paris, na Sidumba la reine de plus 33. Papi Mwaka la carte qui gagne l'international Chims, le transfert le plus cher, Babi garçon de l'X na kati ya Istanbul, ma sœur José Mwabana ya Alain Moussoko na peso bambote ebele place ozali. Ati Mwamba mon gars sur, big dédicace à toi Jérémy Nzazi la foudre, big dédicace à toi mon président Eli Welos ya ba Welos Roli Kiese Quadra Koraman, bambote ebele place ozali. Jomila un beau tonton, bambote ebele place ozali. Pourquoi pas faire un big dédicace au boss Eric Fou dans la crèche, bambote ebele place ozali, bambote ebele lisusu na yo Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, mama na Maela oyo na motema, président William Mikono. À la prochaine. Bye.